et pas Félix Tshisekedi qu'on a envoyé ça 2023 élection aux arrêtés. On a tout bon bien monté élection aux arrêtés. On a vu social les années priorité pour les Kamaponami. Depuis l'élection, banda cause à l'élection. Na social il a vu son élection ni à priorité. On a Maponami et sa priorité dans 2023. Merci. Dans ma service de confiance, le mobbing à la puissance, vraiment partout dans le monde. Je vous dis un grand merci. Et nous avons bien dit non, Serge nous avons vu que nous avons la réalité ici, la TV, il y a plaisir, il y a balance, il y a TV, il y a plaisir, il y a bateau, il y a souci d'évolution, il y a beaucoup de choses au Congo, il y a beaucoup de choses au Tambola, il y a beaucoup de choses au Congo, Serge Kitumba, il y a donc il y a mingi azape na bato mingi oyo balingaka ye oyo vraiment ceux qui regardent baza na raté possible la émission tout ça à Serge Kitumba votre plaisir il y a mon aïe bino mwana mboka Serge Kitumba moi kala mingi de peut-être ba bonne année na d'autres on a moi ya max oyo mwana biso ya ba maman mais on aurait biso maman on aurait vraiment moi si ati invitation na biso Serge Kitumba Maman là mon botte maman grâce. Pour continuer la bonne année, puis bonne fête à tous les mamans, et à moi, maman de mars. Maintenant, l'ombango, et que mon konzamboka Félix Tshisekedi, mboka oyo, a recommandé qu'il y a un maboko en Zambé, et si au Kabila, non, livre, il basaki accord, na satana ete bango maboko comme un milliardaire, batika ba Kongomani, na des entreprises Paris Foot na wenenga, ipe na boko kende boete, et senge na ngabe na sa lo sambo ya mokie. Toujours nase à Epakolami, mon centre de Tchèni, c'est que doit moulumba. Au père Ali Moko à Santo Bakunda Bakona Bakomani. Yahweh Salae, Yahweh Sala Kabila Koufai, Sala Joseph Koufai, Yahweh Koloto Pesio, merci pour aller Zambé. Au lobby na Mokanda na sans tout ce que vous demandez en prière, quoi que vous l'avez réussi. 75% ba Kongomani toali kosenga ete Joseph Kabila Kangama na CPI te ma Kangama na Kinshasa ata la lolenge nini na 18 ans na etani na tiki prison à Makala 99% toali kosenga mort ya Joseph Kabila to kanisa ke tenenga kenda ki Dubai akoko sala crash mais loko lo permettre azonga toali ne likia ya kokufela na mboka et puis 35% toali kosenga taso livre lembali na ngona motema un jour à l'accident monene amona lolenge nini mboka o mama Denise nyake wazali likaboko na bakongomani ensemble na Félix Tshisekedi ndenge nini bakobimisa mboko esika Kabila kundaki yango esika Kabila saki accord na satana to bondeli bongo na kombo ya basantu nyonso to lokola Tshisekedi wa mulumba mosantu lokola Osimukendi Thérèse Kapangala Arma Tungulu to lobina bakongomani nyonso amen. Voilà, prière c'est l'ancien Kindumba. J'espère que voilà. Il y a un Serge Kindumba, tango toali kolobela mboka olobi yo tango okakalilo banzambe Osimukendi Kabila bomaki akipe moto okakalilo banzambe Thérèse Kapangala Kabila bomaki akendaka feti te akendaka te ko mama na yatindaka etinda tango Kabila molimo wa colon noir ekangi ekitikati na ye alobi nyonso toyoka na Congo mema pona mikabila obe akoyoka te tango bato wana bakufaki bango nde bakiba na nzambe te to Kabila mwana nzambe bato Kabila bomaki baba na satana soki lelo 99% bakongomani basengi ete un jour Kabila Kangama na CPT me akota na boloko makala atala ndenge ni atika boloko makala ata Vital Kamerhe kozala doyen kuna na kati ya prison boloko mais sengeli no livre na mayo ya ali koloba pona ko provoka kabiso soki to sambeli to lobi nzambe sunga Kabila kufa mabeza mais lui ali nzela moto nyonso mama gogo yango te même ngai mais pourquoi pas mama na lobi bébé kuto azali mikolo 00 na mokili ya kufi et bonga moto na lie babona ne belé kama oloba atalanga nzembo moko fali pupa soki lelo kenakei mabeza liwa mengai na kokende na hotel liboso ya Kabila wale kozaloka nzambe eshuwe Kabila esengeli akende liboso na ngai et puis ngai pona kende na ebisaka nzambe liwa cancer te
typhoïde te nasala arrêt cardiaque te lokwa Kabila ko sala ego un jour parce que va le lo Kabila la ka soute ali na ba trouble et puis mabe ali mama na lobi yo moni ake Dubai na lobi tango moni ake katanga ya ayewa azokenda azozonga soki ezalaki kakendaki akanga mesika moko nde babaki kakanga na kati wana tokoki kolobaki Kabila azoba mais tozomona ye azotambola nde na kimia alobi aza congolais nalobi yo lobi Kabila ake azonga banda batie na résidence surveillée na katanga kuna yo so moni alongwe katanga kenda ta komo bakende maniema akoko kende te ayebi ete lelo ali likote ali na bapoliso bali kokendela ye akei Dubai azongi metale ya Kabila tala okomona ke moto alalaka te nalobi yo ni te ke moto mosusu akokozala na stress monene na stress yaka monene ya pasi yani bino bato bozotenere moko mosusu okolatola muki toki o Kabila ataki crise arrêt cardiaque akufi ali na souci na biso mama ko ndemate mais abasi ali ni mama kunde olive lem ka metunaka mobile batie na résidence surveillée na Katanga yo ali obepe ko Kinshasa Maniema avec dizi tani olive lem ali nango pona ko réconforter mobile na momo Kabila ali na moma ba difficulté na momo Kabila zosaka ba cauchemar esengeli na olive lem ala wana comme au secours ndenge Bible lebisi biso ete moi si azali aide semblable à mobile et c'est que nos livres les mal mon livre les mal à tout moment ya koluka ko intimider bato ko ebisa biso hote Kabila ali soda et bon bata Kabila ali soda ali esprit militaire ne ko bangisa biso na les lots ba kongomani ba ete Kabila c'est le plus grand foussard akasoka tiki mande fona souki sous les effets ba liqueur fort ba de komela pour la banque ça biso to katendeli Kabila ali na même esprit na Kadhafi kako kokufa na bino ensemble zokanda en réalité Kabila c'est un suicide et puis no ki olobe eloko moko apasi na mama na moni loko yo kotumbola kotonga na kina yo ko ebisa biso que Kabila ki congolais Kabila tika ko congolais Kabila n'a jamais été congolais Kabila c'est un rwandais assume ici na confirmé na lobi na yo maman aboti mama na Marceline oyo leki na ye Jeannette Kabila Maman leki na ye Joseph Kabila, maman leki na ye Jeannette Kabila. Yo somona mapasa ni na pas événement à Jésus salema na monde entier. J'aime kita na nzela ya mwasi na mobali basaka na nzoto te na nzela ya molimo mosantu. Deuxième événement ko salema après Jésus-Christ de Nazareth. Oyo senge na bino bapantisa bobolo bela kango ya connaissance. Il passe moko abota bina manono, susu abota mina yo boka. Jeannette Kabila na Joseph Kabila. Moko ali na 55 ans, moko ali na 48 ans. Wane sengeli na bino bapandisa boluka komanyola yango bakongomani bayeba ndenge nini moto akoki kokoma na modele wana biso toki kocomprendre ete yaki histoire oyo yaki modele Jeannette Kabila yango tozobisa bakongomani Jeannette Kabila alaka mama leki na ye leki ya mama Marceline propre aboti Joseph Kabila ye wana Jeannette Kabila yango omoni mpona koluka kocrée histoire na bango alokuta nde bamonta biso na makambo bamonta biso ok yango et puis moto abomaki musée le roi de Kabila et Joseph Kabila tango basali kuna bango na James Kabarebe bayebaki ke bakoboma musée akitamata bakoimpose ye oyo nazoloba na ba notable Katange bakufite moto apresenta ba notable Katange Joseph Kabila il est le fils de musée le roi de Kabila c'est James Kabarebe ndenge nini yo mwana yo boti moto mosusu akende kopresente ye ba yo moko tato tikali kolakisa na bato te yo moko tata de son vivant otikali kobeta lisolo te que grâce o akamwana na ngai et puis moto aye kondimisa bato ke mwana ali mwana ya motango mopaya moto andimisi donc yango esengeli na bakombani bayebete kolobaka lisusu te ko Kabila ali congolais wana ali menace wana ali kotumbola biso moi mboka Serge Kindumba merci beaucoup to évoluer nayebi que oza quand même tozala bien informé premier ministre na biso oyo auti déjà kokoma déjà komata déjà mosala na ye mwana mboka oyo bauti kokoma premier ministre mpona ye tomoni boye mwana mboka wana aza mpe Katange toyoki mpe information mpe tolandeli aza mpe motu oyo akomeli na ngambo est-ce que kocontredire yango tokoki kozala na mwa commentaire ya mosala ya liboso na kopesa ye longonia ana maboko ya bakongomani nyonso tu bali koencourage ye tobaki na ye te badefi ali ebele
et puis fait de route au biso de pêcher de lobby na ye maman wa teka kandunda teka kandembe aki ko espérer les locaux va bengi changement alors les locaux ba libanais bengi ba chinois en ambition au kabila aka na bango pona konyoko lobiso mono kosa mingi melifuta malonga te esengeli na ye atala yango to yebisa ke le sous deuxième fait de route na biso ya le locaux to bengi social ya population tango tolobeli social na kati ya lekimi ya est na kati ya social ya linzala na biso kabila ya kozaki biso chômage ezali na mboka esengeli tosala nini tozweloko tobengi solution na kati ya makambo na nga na ali kolikia na ye nayebi parcours na ye na etumba na ye yaki facilité na mboka oyo kabila colon noir imposaki biso na eloko bayebi ke congolais ndenge ya liboyo okoki komona moto atambwaka na jipe ya monene obanga ye te oki yango soko otunie na kati objectif no ya nini okoyoka libungu ya lokwa akimbuta lelo libungu akimbuta travaille mingi leli ebi na kokoka nzala te na kokoka chômage te tika na ye na kati ya nyonso ake oki bato baopesa biso kanda kuna na kati oyo bazopesa biso pasi yali mpona koyebisa kongomani ete bato wana ya teke lokwa bakoti bokanisa te bakobima na gouvernement bokanisa teke bato wana nyonso ake yali lavage elamba te masumu na bango basaki ava union sacrée etali bango parce que kuna na kati Roger Lumbala pa yaka na kati union sacrée tango babenge molai singa matembele etaki biso te na koyebisa bakongomani ete balikia na premier ministre basala confiance son parcours ali moto ko féliciter mpona nini aki na kolono ya Kabila Joseph tango batravaille na Kabila bamoni ete te Kabila aoka kobe makambo Kagame alobela kana bien sûr que Kabila wali wande Kagame moto amemi wa tango bosali association ko boma musée Laurent Désiré Kabila tango bobomi musée boye na kuna bino Kabila fandi wana comme président tango bamoni ke bayokani te na Kabila belenge wana bakei basali eloko babane kobenga ngomba na bango ya G7 tango basangani na G7 baye ko comprendre que Katumbi na Kabila bali moto moko na kati na bango Paul Kagame ne moto mobala mibali wana babite to ko continuer te biso lokanisa Katumbi ali na nzela ya sembo ya peuple zoka Katumbi ali na nzela ya Kabila lisusu na Kagame esali ete babendani balongwe na G7 etikala ki G7 G6 yali historique esengela bakongomani baye babundi etumba atikali na rassemblement ya kobundi etumba Kabila na motema pasi Katumbi aleki na nzela Pierre Lumbi mpona koyebisa remo basakani alobi botola Dani Banza na Samba Lukombe parti wana akopesa ngo epa ya mondele ndundu ati boloni abipesa ni ye parti politique wana ndo moni bakabelaki parti wana epa bamobali Bologna mpona nini ya koluka kokonse bango mpona vérité bayaki kokomprendre ete Katumbi ali chargé de mission à Joseph Kabila yango moni lelo l'opinion moto nyonso akomprendre ete que non démarche ya Katumbi yali pour les intérêts rwandais comme a été le cas avec Joseph Kabila. Tout ce que Kabila lui faisait c'était pas pour les Congolais mais c'était pour les Rwandais d'abord yango moni conséquence ya makambo wana Félix Tshisekedi atali pe etumba ya garçon wana atali sens ya détermination garçon wana ali nango ya koluka changement na mboka oyo lokole bandaki ko appartenir na chef de l'état ou ali visionnaire o bakongomani bali kobenga kilo ya peuple congolais balobi po na nini po ya yebi pasi na bango balobi po nini po ya ali lokwa kitalatala yebi pe nzala asouffra lokwa bango alobi te esengeli mboka oyo kobimisa ngo esika Katumbi na Kabila batiaki yango na baintérêt na bango ya baminere na baintérêt na bango ya kotekaka bacuivre azwi eleli ya 44 ans mpona ntango ya Kabila obaga yoka nyonso mais yo elingi okoki kobonga te yo elingi okoki kozwa fonction te aka na Kabila me mama moto azwi courage ya kolongwa aka ministre ya sport parmi baministre oyo badémissionna mpona koboya gâteau na champagne mpona kobima ya koloba ete na ndimi nzala soki opposition eza synonyme ya kokufa nzala nga na ndimi nakende kokufa nzala me nzoka nde moto bango bakendeki kosangana na ye Moïse Katumbi atikaka kozala opposant solo te
nyonso abandaki kosala recours na ye eyako pepe paka lelo Moïse Katumbi azalaki opposé na solo te yo ozalaki moto ya Moïse Katumbi yo obandaki kondima mambo ya Moïse Katumbi lelo oyo kokokola mikolo bika azalaki opposé mama wana ya biloko ozotumbola nga soki Katumbi atindi yo koluka kotumbola ngai te mokili mobimba bayebi ke etanga nkombo ya moto nyonso mokoki kotangela nga nkombo ya Katumbi te na matoi na ngai mpo na nini mama Katumbi alaki na bato nayo abande kofuta na boyi kotanga bakombo ya bato mosusu tete yoka alobi na ndenge ya polémique te tete yoka na loba na yo mama ebongo bato wana ngai no na bato wana efo kobengaka keno engle ya solo ya likindombo mpo bango baye bakuti biso ntango tokabwani na etumba biso totikali na Tshisekedi Félix bango bakei na Katumbi lelo oyo bato wana bali wapi oyebi lelo tozoluka tobunda totonga Congo ezali Congo normal selon vision ya Félix Tshisekedi eya te Congo oyo ke moto ali opportuniste de très mauvais goût ke mpo na intérêt ya libungu na ye soki akalkule alobi te nasa politique ya mai oyebi mai aka soki otia yango na kantine ekozwa forme ya kantine otia yango na mbidika ezwi forme ya mbidika otia yango na gobele donc ekozwa forme ya makambo nyonso moto moko mokomso atuninga abi oyo po bandaka kozwa misolo na lukaso bakomaka bato bafutaka ngai na lobi tuna ni ye Kalonda nga na yebi Kalonda okobengaka Salomo Eskadela ntango azosomba bangi kuna na Hollande akendaka koteka yango na France na eloko azolokuyu esi amonangaki ndomba na ye nabengi ye mpo na kosenga ye misolo natika kosenga ye misolo na bango te natikala mpe kozala na besoin misolo na bango te nabundi etumba na nga mama nabundi etumba na nga mais soki nalobi soki ayaki tekoliaka mbongo Katumbi nalobi no na bokotanga baninga oyo basaka epa na ye eya na basali oyo bali basali na ye chaque fin du mois bazwaka tokoki kotanga nkombo na bango te moto na moto ali na sens ya engagement na ye ayebi conviction na ye nini soki ayaki ke ngai mpe nabendaka mbongo Katumbi soki olie na ndoki okosala nini yobo okomi ndoki te eloko ya liboso okosala nini kanga monoko olobi te nakokoloba esu te mpo naliaka deja kindoki awo ntongo midi mpoka bapesanga mwa ndamba mosuni ya kindoki mpo ani kindoki oyo yanga mpe ekolaka lokola kindoki na ngai ezokola nakokosali nakokoba makambo na bango te natikala ata mokolo moko te oki yango nabundi etumba na ngai pembeni ya bato ya badiaspora bao bankuwasaka biso bao babandeki komotive biso me nyonso nga na zwa eyaka bato baka proche ya président Félix Tshisekedi na oyo nazwaka ye moko ntango aka na opposition Félix Tshisekedi natikali kozwa te meya te ata likuta moko te oyo euti d'abord pembe yango epi soko oyebi te epi yango mama epi soko oyebi te soki ayaki na moto oyo Kalonda alingaka kanisa si alingaka mosu obosani soko oloki na basif mpo nga nayebi ye ava ye akoma pembeni ya Katumbi nga nayebi ye na mikili abande kotomba butulo azolo na bangi ntango amoni na bali kodenonse epesi ye motema pasi abi ndenge nini moto akoki koyebanga na kati akomemanga na justice akolakisanga ke bango bayiba bamiliare na Kabila bali na misolo Katumbi akomisa parmi bamiti millionnaire na koyeba ti ye moko na makambo na ye ayekokende mpo na nini nayebaka bande ya réseau oyo nyonso oyo Kalonda bandaka soki akei kuna na Hollande asombi butulo azolo asombi makaya abangi na Hollande ayekoteka yango na France ti ndenge ayekokoma pembeni ya Katumbi na makambo na bango na bamosiki etali bango me biso eloko etali biso yali Congo selon vision oyo ekumbaki national Tshisekedi wa Mulumba atiki ese manifeste na kati ya Félix Tshisekedi Congo tozoluka changement donc yali mpona koyebisa bakongomani ete Samba Lukonde atikala kozala lisusu na G7 te babimaka G7 mpo Katumbi aka na makambo na ya nyamunyamu yango moni belenge wana na badani banza babimaka oke yango babimaka lelo ntango mokonzi basali choix na ye comme premier ministre ali moto esengeli bakongomani topesa ye maboko mpo amema etumba sazo ya komema ya Congo ya problème à est ya social ya population biso tozoloba ezali priorité koleka mapona na 2023 esengeli bamema yango jusqu'au bout lelo awa tomoni na kati ya union sacrée tomoni mpe bato baye mpe mwa mingi lelo soki gouvernement ya Félix Tshisekedi vani tomoni yango mama wana soki tobota mimi na gouvernement biso tolongwe na
Mais baza na bato mama na lobi na yo yo na ngai to yebi ke baza kuna na kati na lobi na lobi boy mama na lobi na yo ata bana besoin bisanga bato nyonso yebisanga expertise ya kimbuta to bénéficier na mona siko yebisanga na kati na lobi na yo expertise ya kimbuta ba bafu na kati donc yo kolinga bazwa ministre pour expertise na ye ali ndenge ni kotika Kinshasa na Bosoto na lobi vision mokonza mboka yalike kosangisa bana Kongo nyonso esika moko mais na kati oyo wana ya bato basangani biso pe toyebisa kete bambuma ya mabe bali na kati bambuma mosusu kolakisa ye te bato mosusu bali wana bali opportuniste ndenge ali wana agenda oyo atambaka nango politike Kongo na ye bibumu na ye agenda politique na ye basi oyo ya ye akadako agenda politique na ye bana oyo ya ye agenda politique na ye famille na ye d'abord et non les Congolais d'abord yo ozali Félix Tshisekedi ali Netumbo babengi le peuple d'abord okokende koasocie ne na moto lokwa Kimbuta bosangani na ye oyo via Kimbuta mobimba expertise na ye eyali bafulu nde ye wana bokobana biso ke gouvernement union sacré tokende kozwa Kimbuta soka akimi mpona kobanga justice ye abakeka kotikala fidèle ya Kabila akimi mpona kobanga justice amoni ke nzala eleki bakoki kobeta ye mokamate abe esengeli mpe nasali bango bawalobi babi oyo yanga abeti sita nsima babi yanga abeti sita nsima nete nkambuliste ba koyi na kati ya union sacré mais lokwa ye na kati ya union sacré ye na ngobila bayebake bakokutana na biso bango mpe balobi baza mpe kaka lokwa baali mais biso toali na kati ya union sacré toali na Félix mais toape na opposition ye bayangoko mante koyila bakaka ya président ile président ye azaka opposition te yango wana tozoyede mpo Kabila ye na opposition mpe babengani bango babi balingi koyoka te Kabila na opposition Sadar balingi koyoka ye te na opposition Olive Lembe balingi koyoka ye te na opposition yebisanga siko tokotika yango epai ya nani yango biso moko tolobi te esengeli biso moko toali na président mokonza mboka toali bato towa kosoutenir likanisi ne na vision mais lokola bambuma ya mabe bakoti na kati lokola bato bayaka lokola finite mpona kotokola eloko apemo lokola tomoni bakimbuta moto bautaki kobengana na union sacré ngobila yo amopanzisa moyebi yango okolo chef de l'état yaka koinaugure so de mouton moto bawololaka lokola Santini ngobila aka te donc la liste de bato wana esengeli biso tozala na liso likolo ya liso contre bato wana te ata kobali mama ata kobali mama yokana loba na yo eloko moko mama ye bazobenga ye Kimbuta bisi ye bazobenga soki Kimbuta aki maboka ye bake maboki me ali Santini ngobila ye sikoyo le plus grave ya nini ye c'est le gouverneur le plus incompétent depuis que Congo est là Congo soki ali moto ali na se ya incompétence moi ya ka intellectuel ba ko edeka comme les Santini ngobila c'est un monsieur sans vision te bango mibale bali ndenge moko mais vaut mieux encore les moins de mal ego za Kimbuta que ngobila parce que y a les pire que Kimbuta na émission maman regarde. C'est un monsieur qui n'a pas de vision, c'est un monsieur qui a sans objectif. Et là, quand il dit qu'il y a ça, il évite, il évite. Mais le roi, comment tu as un moyen de gagner, il y a un corrompu qui bateau. Mais tu as des gens qui ont bateau, il y a des gens qui ont bateau, il y a des gens qui ont besoin de cesser. Mon moment, ils étaient à terre où ils ne pas allés. Bon, on a cambié c'était. À terre où on a essayé à miss. Même miss et à l'imiss, c'était pas les gars. Bah, il y a le cas de l'eau Félix, c'était la bénédiction de l'eau sacrée. yali ebale mbisi yali pepe baya ata baumeli balobi ke bakoti na union sacré ekobatela bango na opinion me baye bakuna na kati bakokuta na bambisa mabe lokwa biso oyo toali na kati ya union sacré oyo tokobandolakisaka opinion te moto akambisi taka nzete lokwa Kimbuta nzete ngobila nzete bana makanisi mosusu te makanisi yango be intérêt na intérêt bana na bango yango ndo objectif oyo bango bali mwana mboka Serge Kindomba moi un mot pour mwana mboka Bahati oyebi ke oza bien informé nayebi te mpona yo choix wana eza ndenge te choix wana yali moto moko boye asa deja repti kala na Kabila moto atelemelaka Kabila lokwa Bahati ntango Kabila asaka choix papa amelaka champagne Alexis Tambwe Mwamba o vine mobimba babe alingaka boisson locale te
amikoka na ye moko moto yebisaka bato babiki oye bovote te ye azwaka na ye bokontinue na ndenge akutu ye asambelaka nzambe koleka biso mosusu oyo ye ayebike bokontinue po akoma ministre ntango akokende kolela kuna epa nzambe soki mpe basambelaka kaka jésus christ soki mpe basambelaka nzambe mosusu nga na oyo toyebi te me ye lokwa asambelaka nzambe naye apesaka ye bokonzi akomisaka ye ministre yango sika na baka nzambe nini wana otambwe mwamba asambelaka wazali nzambe adekwa de mesine ndenge nini ezekekata tambwe mwamba le gros bébé de la République Alexis Tambwe Mwamba maman abotinga alobi tata wana nayoka ye depuis Mobutu aka na fonction ça na bofita ala ba ministre tamboli parcours ngai na botami na koli Tambwe Mwamba la kaka na boti mwana na nga akuti Tambwe Mwamba donc ndenge yo koko bota mwana na yo mona kapasi bona osomele papex ndenge moko pa Alexis Tambwe Mwamba le gros bébé de la République de Congo motezo nga en charge siko eloko saka nga pasi ya nini mama Alexis Tambwe Mwamba zoli ya débito likeleba ya sens unique kaka ye moto ana to akolia bazo pour des salaires mais comme sénateur et puis azo zoka sous salaire comme un ancien président sénat nde pasi na kanango na motema yango na bandeko balimbisanga bako balongwa wana na motema likundu no akanango uzotalo lobi na yebi yango surtout na makamba bongo fona za na motema likundu pona ko kondima teke motolo kwa ye ali akatende tu donc wana na lokwa ntango azoli omoni ndenge azolanda biso azobala biso bakola bapeti misie bokokufa ka bongo bokokomaka na train lokwa ngate moto ayebisa biso abimeno bana chevine tokokokusa abina nsima mbongo kala na bonga kala na vie siko soko otuni olobi yo tata no aka jardine ya mondele ndenge nini yo mwana jardine okokokoma millionnaire ne apasi d'héritage yango ozwi yango wapi nga soki nalie momo teke na likolo toto na meli mai nakola na kini me ye sikoyo ayebisa biso Tambwe Mwamba pa koma bongo tata na ye aka millionnaire tata na ye aka jardine ya mondele mama na ye abanda koteka koko na Maniema ye sikoyo akoma ye akoma na ville olenge nini donc soit abati lokwebo na koyebisa bakongomani ete basala ye confiance ali choix moko ya malamu ali moto ali na charisme ali moto ba ali déterminé surtout que ali na se ya vision mokonzi mboka Félix Tshisekedi mpona koluka ko accomplir mission oyo mokonzi mboka ali nango mpona kotika bilembo na ye pendant mandat na ye que bati lokwebo il va travailler pour l'intérêt ya Congo. Il va travailler pour la réforme au niveau de l'Assemblée nationale. Il y a comme un changement même au niveau de l'Assemblée nationale. Oui, il y a ça et comme ça immense. Il y a beaucoup de lobby. Non, bah tu vas bien ça immense. Il y a Alexis Tambwe Mwamba. Merci beaucoup mon Mboka Serge Kindomba to le pays comme liwa ya ambassadeur ya Italie. Est-ce que comme ils sont gamboté pour nous minga mona liwa ya ambassadeur ya Italie en Congo. Est-ce que les Congo na Italie to rosa na kimia Teto ali na kimia moto alukaki makambo wana Kongo na yaki Joseph Kabila moto aluki makambo wana ye na Adolphe Muzitu surtout mikolo ko yana kobenga bino bapandi sango tozokende kotika plainte contre Adolphe Muzitu mokolo ambassadeur ya Italie akufaki ye amela champagne ko Muzitu ameka sous champagne de bato ba ko ebisa ye maloba nonganga oza prophète ya la kakini na lobika kosala nyonso po ba créer instabilité na mboka o ke Félix Tshisekedi asala te pour Félix Tshisekedi akamba malamu te oki abo bato yo babomisi ambassadeur ya Italie na ba réunion babande kosala entre Kabila na rébellion Kabila finansaka na est Adolphe Muzitu participaki na kata réunion wana yango boni bato na balobaka Kinyarwanda Joseph Kabila balobaka Kinyarwanda soko tali même accent ya français ya Kabila obe Swahili ya Kabila okomona yango ya ndenge moko na oyo Jean-Marie Runiga alobaka ndenge moko na oyo Sultani Makenga oyo azali cousin poko ya Olive Lembe ndenge moko na James Kabarebe pe ndenge alobaka donc bato wana pe babaka ndenge wana donc yango na yebisi yo bango objectif ya Muzitu ya kinini mpona bango ya nini démarche ya Kabila na Muzitu eyalike balingi balakisa na communauté internationale ke botala Congo moto azali président leadership na ezali faible et sécurité que moto bongo azala président entre temps Congo yali pays souverain Congo tozo appartenir ici à l'Union européenne soki lelo lobe otuna ngai Kindomba engagé ngai entre Chine na Union européenne sengeli Congo a traité na nani sous forme de partenariat na ko biso Chine esika nyonso to ya leka kamemela mboka na développement soki asigné na bino partenariat même en termes de financement Chine atongaka biloko a ko réaliser mais yebisanga mboka nini oyo
ba signer partenariat na Union européenne on va bénéficier to bénéficier kana nini na Union européenne donc base à la dès ko ça nini et pour avancer mais to ali na posa na bango mais moto a organisé qui massacre wana kombo na Joseph Kabila hier yebi sushi ya bato wana ba maleko ba Kinyarwanda ba bomi ambassadeur wana et puis na Adolphe Muzitu pona nini pona malogo ya yebisaka biso ke ba kosala nyonso po ba luka ete ba déstabiliser Félix Tshisekedi yango wana monike ba melaki champagne pona ko célébrer mort ya ambassadeur wana poni bato ba ko kozana motema likundu boy mama Félix ali congolais le père et de mère o boyebi ye ali na bana classe na ye ali na ba camarade o bayebani na ye ali différent ya Kabila o ayaka lo kwa ndeke akokende pe lo kwa ndeke tozo sambe na sorte ka kende lo kwa ndeke mais to linda ku fela na Kongo poto kunda yawa poto kangebembe na yawa na kata mboka awo po ba kende ko kunda na mboka na ete kuna na wana mais likolo akimotema likundu ya faili na Muzitu basangani na yango communiqué aux Arabes, Faïl, Azara, Naïsou, Azara, président de la République, il a attaqué il y a le Bakari, président, oui, à Kotongo de la Yo, sur le Biboé. Mais tu as vu que le président a Félix Tshisekedi. Il y a un monde, Nandega Boutou, à président, Yo, le Félix Namoy. Il y a souvent le président, il est Namoy. Bisous, tu as fallu une place à lui comme na lobikasi na république ya Butu aka président il na république ya Butu na république o bato normal balaka o ngana o to vivaka na moi boy ndeto bi Félix Tshisekedi loko bango bali na république ya Butu ba komi ko concevoir makambo na ndenga Butu basangisi bondoki na bango na Kabila ba koti ensemble na franc-maçonnerie ba akina yango loko Adolphe Muzitu puissance ya li réduit na niveau ya franc-maçonnerie alinga atteindre dimension mosusu yango bake kosangisa sorcellerie na bango na Kabila ensemble bango wana bato baorganiser ko wana omoni babomaki ambassadeur wana eyaki eloko bango déjà basepela nango bamelelaki yango champagne déjà na Butu soko oyebi te Adolphe Muzitu adoteka cercle laïs na lancé appel d'offre na bacommissionnaire nyonso to ya Kinshasa ali su na misolo te héritage oka atikala yango yango wana azoteka bino aka misolo yo zola de aka misolo bango problème na bango na Félix Tshisekedi ya nini bosala esila bango bamesana ki na Kabila ke bali bopoza mais sous détente ya Kabila futaka bango mbongo chaque fin du mois oke yango siko Kabila ebisani bango ngaya badegepe ngame na kinga kati esiko na kangaka Kongo mobimba na 10% mabele ndenge opesaka 10 na église Kabila bayaka na 10% na chaque province ya Kongo soko ye na Kinshasa na kinga kati ferme 10% Kabila ya kwa na Kinshasa pese okei na Katanga na Lubumbashi ali na ferme 10% ne ya bwana okei na Goma Kabila ali ba tu akoma na ba 10% mabele ya Kongo Kinshasa sikoyo lokwa ebande ko entretenir batwana tango ebisi bango bosolo ke Félix abetinga bibotu bango pe babi biso to mane ko sambela ke Félix a continuer na Kabila poto continuer kokosa ba Kongomani mais ndenge nini Félix abeti Kabila bibotu ekokato Kabila kwe yango moni pasi na bango balongwe o Félix ya lisu Kabila te ba changer discours Martin Fayulu na Adolphe Muzitu komi hotel Congo eza sous-tutelle ya Paul Kagame yoka discours ba komi na moi mon Serge que donc pas komi déjà pour chiter mais moi mon tuna ezali to komona mon Kabila biso azali on a boka Félix Tshisekedi lelo oyo est-ce que social parce que social ya li na monté si ozoganga boti ozoloba yo nanga to talela mwana mboka Félix Tshisekedi mpona tape ya social est-ce que ti makambo oyo ezokende lelo oyo 2020 nakopesa déjà baquestion nyonso po répondre po tokomivango na suka lelo oyo 2023 mpe kala te toyebi ke manda ya mwana mboka Félix etikali kaka manda mibale si je ne trompe pas lelo oyo soki manda ya mwana mboka ekoki est-ce que tokoki soki ozongisa ye. Pourquoi pas Bakongomani non va renouveler 89% Bakongomani va renouveler confiance et pas Félix Tshisekedi qu'on a envoyé de ça était 2023 élection aux athées on a tout bon bien monté élection aux athées on a vu social les années priorité pour les Kamapondami soki mbongo wana élection to moni budget nango ezaka likolo ya 100 millions de dollars donc mbongo wana faut pas affecter mon social ya ligne makambo zo le canais ya Congo nzala na biso gratuité enseignement salaire va fonctionner et ali priorité pour les Kamapona mama. Ce qui a travaillé pour le social na biso où est le mal. Depuis l'élection
depuis élection banda kozala élection na social na biso na élection nini ya priorité wana engagé ngai nalobaki yango maponami eza priorité te na 2023 toali déjà na pétition oyo tolance Congo mobimba bato tu bazotya mokoloto ntango ekokomela biso awa tokosala démence na biso ine ti na bureau ya assemblée nationale kotika memo na biso mpona koyebisa bakeli bibeko ete élection na 2023 eyali priorité te priorité c'est le social ya peuple yango moto ezali priorité Boutou kosala eloko te obekoli kote elobi nini le président de la république reste en fonction jusqu'à ce que bakosala nini maponami ya sika nde basali passation ya pouvoir ya mabe te butu moto ekela likambo nini mboka oyo moto akosalaka esu coup d'état ali te kosala coup d'état kozwa déjà population kabila ali na peuple te nani akosala yo mapingo okende kosala coup d'état population ali na nsima na soki bomeki na biso bafumi ya Tshisekedi me bolingiki ya civile na mboka oyo bopika mpo bato mosu ndenge bakoma bamiliardaire bango mo bayebake bakana peuple te bakana peuple te neti nga ta mosu nakokoka na okendola na ndako ya kimbuta wana ekoma ya ngai natiaka yango biso parce que mbomo na biso ava na Kinshasa nde moto esomba ndako wana aveni kwa kodwa na ndenge atongela yo moni moto asombi ndako ya 6 millions de dollars abuki yango atongi yango asali yango na nguna ye soki bameki bapika. Merci beaucoup pour la boca Serge Kindo Panaïté sur vos moi message mot de la fin nangai message nangai on a beaucoup bisabango balikia bapesha maboko na Félix Tshisekedi et tumbali kobunde ali pona aluka ete lobby na biso ezala meilleur soki biso toko bénéficier te atabana na biso ba kokuta Congo ya malamu yango nde vision Félix Tshisekedi ali na kopona komemeloko tobengi changement lokola badongolo miso baye binemi ya Congo oyo toyebi lokwa Kabila lokwa Muzitu lokwa Fayulu bali kokontinue na stratégie na bango ya butu ya politique na bango ya butu bayabaki bangoloko te koya ali Congo ya nzambe le mot de la fin na ngai ali élection na 2023 ezali priorité te priorité ezali sociale na biso moto ezali priorité koleka nyonso mpona kokoloba yango soki ebeti ngai mpe nalobi nazali mama ngai mpe nali kongole nali kongomani lokwa bango soki tobimi na yo awa totie balance awa totieli biso miko balade wa mopanzisango monene olobi na Kinshasa na élection na babongisela bino lotiliki babongisela bino mai na kimia est na nzala na bino que l'état soit solution na nzala na bino nini ali priorité bango tu bakoyebi so kende kokindomba ali na région na makambo alobi de partout. En tout cas, un grand merci. Oh, yo s'abonner tous ces petites émissions et de l'eau, liker émission, partager, puis s'abonner à notre TV pour tout le monde avoir formation 5 sur 5. Merci à niveau digital derrière la caméra. Merci à Batonio sur Basupinaka à une télévision où les chaînes les arayanga des arabes à bino nous avons un capona pour informer nous avons un capona pour se payer sa bino bino batouvan na kaboye banini ezoli kalamboka Congo les deux acquis mboka Serge Kindo Banda za qui invité na biso l'hôpital mosusu kozala pe mwana mboka éviter sur les années toujours penser. Merci beaucoup.